Bonjour et bonsoir. Na komisi susu nzambe lisusu pona ko permettre susu tozonga lisusu na étape na biso ya mibale ya enseignement na biso oyo ezalaki koloba na titre ya excellence ya caractère. Na première partie to talaki excellence ya caractère, c'est-à-dire ezana eloko misato. Ezalaki na bolingo, ezalaki na bosantu, pe ezalaki na bolamu, c'est-à-dire l'amour, sainteté et beauté. Lelo oyo toke ko tala susu étape ya mibale oyo ezali kolakisa biso la vérité de la plénitude. Ezana eloko misato, ezana compassion, douceur, gentillesse, c'est-à-dire ezana na mawa, eza na eloko oyo eza douceur na gentillesse. Avant tokota na étape na biso, tokende kotika étape na maboko na kolo foto bana kokota na kati. Merci Seigneur lisusu pona kopesa biso pema na opportunité ya koyeba papa na koza susu liboso na yo pona ko partager liloba na yo na bana o baza disponible pona koyoka tika lokumu ezongela yo pozali nzambe ya bolingo. Naki kosenga mawa na yo na mutu nyonso papa oyo koyoka liloba oyo limbisa biso na oyo nyonso toza na kati na oyo nyonso tosalaka na kati na kozanga koyeba makila na yo kolo epetola moko na moko esika zali pe présence na papa e manifesté na kati na moko na tango akotia matoi na epo na koyoka liloba oyo tika kondima ya kouta kati na liloba oyo papa e manifesté kati na e na keko briser nyonso misala satana oyo kolo aibaka liloba po mosala na ayaki po aiba papa na keko détruire misala na ye na kati na bana na yo au nom puissance de Jésus-Christ. Ba lié na ba alliance nyonso oyo basala na satana oyo kanga vina bango po bayeba kolo toujours na kotikala na kati na esclavagisme na détruire au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Liloba na yo nde nzambe eliberaka biso, liloba na yo nde nzambe esalaka tokoma ba ekela mwasika tika papa ma puissance pe ma futa liloba na yo ezala transmettre kati na bana na yo po ete nzambe bayeba na kozala libéré po ete lobaki papa tokozala libre na tango oyo papa toyebi busolo eko libéré biso nde nake kosenga gloire na yo pe nguya na yo eyeba nzambe na kozipa moko na moko esika azali na take oyo akoyoka liloba oyo po ete kombo na masia etatolama na kombo na Yesu Kristo, amen. Alléluia. Lisusu tokoyi kokoba na deuxième partie ya excellence ya caractère. Na kati na deuxième partie tokomona douceur, tokomona gentillesse, na tokomona compassion. En tant qu'un chrétien, lolenge nini un chrétien akoki ko vivre na kati na douceur, na kati na gentillesse, pe na kati na compassion. Alléluia. Donc bolimbisi ezali kozonga sima esika oyo outaki. Donc eza esika oyo keyo ozalaki obimaki metango osengi bolimbisi ezongiso lisusu sima. Donc obandisi su makambo ya sika. Donc départ ya sika na nzela ya bolimbisi. Donc bolimbisi eza kolakisa changement na kati ya vie na yo. Pe kolakisa munguna na yo ke oza na erreur po ozonga na relation ya malamu na munguna na yo. Pe ozonga na nzela ya nzambe. C'est-à-dire, tango osengi bolimbisi na moninga, donc ozongi na relation malamu. Bolimbisi e apezaka makambo. Pe ozongi susu na relation na nzambe. Donc na nzela ya mutu pe na nzela ya nzambe. Donc tozali malamu na makambo nyonso. Mutu nyonso amiyebaka aza malamu. Mais il faut toyebaka kobuka ba mir ya satan kati na biso. Oh, eza orgueil. Eza ko apêcher biso po toyeba ko senga bolimbisi te. Orgueil. Eza mir o e apêchaka. Biso po to senga bolimbisi te. Aye aza nani? Nzambe aza pona mutu nyonso atikala na marque na ye.
atika na lolenge na ye. C'est-à-dire mutu ndenge wana azali ko connaître te ba erreur. Or que oyo azana Saint-Esprit kati na ye toujours puissance esprit ya péché eza kati na ye te. Bible eza ko yebisa biso. Tant to komi à Christ, et t'as dit péché, esprit force à péché eza na manifestation kati na biso te. Mais tango o mutu a péché, eza te ko ba o péché te, mais Saint-Esprit e ko rappeler yo, yo mo ozanga kimia kati na yo e ko permettre o senga bolimbis pour ozala libérer. Mais oyo alati orgueil, c'est-à-dire aza ko mona te ke péché zali, aza ko mona ye toujours aza bien, akolo bazala na marque na yo nga na marque na ngai. Etali yeza nani, yele sakanga, atambu sakanga, alati sakanga. C'est le kola yozo mona ke bokonjalo la eza bilei ezali bilamba. Ba parole wana il fallait to bandenge yako stopper katina munoko na biso ke ba Kristo. Donc na excellence ya caractère to mona ke caractère ya makasi ezali ko solola na yo. Ba mo wana est-ce que il mérite que un chrétien a so alolenge wana caractère makasi eza relation na yo na bato. Caractère makasi eza habitude na yo par rapport na bato. Alléluia. Tokotanga na 2 Samuel chapitre 12 verset 13. 2 Samuel 12 verset 13 et bisibisobo. Alléluia. David dit à Nathan, j'ai péché contre l'Éternel. Nathan lui répondit, l'Éternel pardonne ton péché, tu ne mourras pas. Nathan azalaki prophète Nathan wana. Donc Nathan wana ya kala, Nzambe azalaki kotia ba roi azotia pena ba prophète. Na ba priest pe bazalaki. C'est-à-dire puissance à cet esprit ezalaki ko manifester likolo na bato wana mena katite. Si que David tant a péché. Ce qui autant nyonso okoyeba pourquoi David a yebisaki Nathan ke na péché. Parce que David a dousola ki mwasi ya bato. Parce que David a comprendre que abali mwasi ya moto. A comprendre que aboti na mwasi ya moto. Aye ko Nathan asumuki. Alléluia. Prophète alobi Nzambe alimbisa masumu na yo. Malgré prophète alobi mais eloko oyo esalema kati na vie na David ezalaki di futi ya masumu oyo asalaki. Tokota na kati toyeba na koyeba pourquoi. C'est dans ce contexte que David écrit les textes du psaume 51, un psaume qui dévoilait un peu de son caractère et qui est porteur d'espérance pour nous. Quel que soit l'abattement provoqué en nous par la culpabilité, quelle que soit la gravité de notre faute, nous pouvons déverser notre cœur devant Dieu et rechercher nos pardons, comme David l'a fait. Dieu veut pardonner nos péchés. David a composé un autre psaume, psaume 32, pour exprimer sa joie d'être pardonné. Sa joie d'être pardonné. Donc, tango oyoke au sengi bolimbisi, on recevoir la joie. Le royaume du ciel, quand il a manifesté, a recevoir qui? La joie. Na katina kolimbisa. Psaume 32. Psaume 51 a exprimé qui m'a béni à salaki. Na 32 donc a recevoir la joie. Il y a pardon. A dit pardon et sa puissance oh qui libère. Et le bela va te belé et ça le slogan. Mais tiens en action. Bimisa orgueil wana. Eza mire katina motema na o ezali ko permettre te o pardonner pour oza la libérer. O lata makamba mama wana, o lata makamba yaya wana, makamba ndeko wana, na kolimbisa ka ete, ezalaka te, nini ezalaka te. Yo sala mokili. Soko tali vina yo mabe boni yo osala. Donc yo botama na o saint okola saint na saint mokili yo awa boye, toza na mokili ya réalité. Mais yo kolimbisa te, oza nani. Po olimbisa te. Pardon. Et sa puissance qui libère. Alléluia. Okokite ko sala vie na yo ezala ya sika. Soki osengite bolimbisi si ba problème o ozosala.
donc tango oza même lolenge ozalaki okokoma mutu ya sika ndenge nini né de nouveau nabota masika nakomi mutu ya sika lolenge nini tango oyo oza le même jamais molimo mosantu etikaki David te puisque motema na ye ezalaki ya kozonga toujours sima kosenga bolimbisi. Il faut koyeba ko garder relation na bato po ekotia biso na relation malamu na Nzambe po Nzambe ayeba ko pousser yo. Hallelujah. Nzambe ayeba na ko tombola yo, Nzambe ayeba na ko pousser o ezakati na yo emi se manifester. Nzambe sala kati na ngai, utiliser ngai, manifester kati na ngai. Na kati na yo ezana mir, ozali ko apeshe Nzambe a manifester kati na yo. Repartir. Senga bolimbisi. Puisque Nzambe ayeba na ko utiliser yo. Toko tanga na Jean 14. Jean 14 verset 6. Eyebisi biso. Alléluia. Jésus lui dit, c'est moi qui suis le chemin, la vérité et la vie. On ne vient au Père qu'en passant par moi. Alléluia. Deuxième élément nabiso ezali spona la vérité de la plénitude. C'est-à-dire Jésus est la vérité et le chemin. Okokite ko ya epai ya Nzambe sakoleka epai na ye. Alléluia. Tokota na détail et biso boy. Jésus s'est présenté comme le seul chemin vers Dieu le Père. On pourrait objecter que ce chemin est trop étroit. En réalité, il est assez large pour accueillir le monde entier. Si le monde entier accepte de l'emprunter, au lieu de nous plaindre de n'avoir qu'un seul moyen d'accès au Père, soyons reconnaissants que cet accès existe et sois sûr. Dieu que Jésus est le chemin, se souligne qu'il nous conduit au Père, la vérité, qu'il accomplit toutes les promesses de Dieu, la vie qu'il unitait sa vie divine à la nôtre, maintenant et pour éternité. En vérité, Jésus est le seul chemin vivant vers Dieu. Alléluia. Alléluia. Jésus est le seul chemin vivant sur le Dieu. Alléluia. Busolo ezate koloba koyamba Yesu. Donc busolo ezali koloba lolenge ni Nzambe azomone na biso. Donc kokite ko vivre sa kosenga bolimbisi. Donc tango ozana Christ te ozana busolo te. Kozala na Christ eza kolekana na nzela ya bolimbisi. Alléluia. Oyo ozali na oyo azana caractère ya Nzambe azalaka kati na busolo, kati na tout, kati na vérité. C'est-à-dire caractère de Dieu, c'est la vérité. Alléluia. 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 Toko koma busolo tango to zongi epa ya Christ. Ndeto koma busolo. Na 1 Pierre chapitre 1 verset 22 et la kisibiso vérité et kobaka na busolo pona ko purifier bomoi na biso. Pierre alobi il faut to petola ame na biso na busolo. Donc kolekana na bandeko na biso. Pierre alobi to linga bandeko na biso na motema ya bopeto. Petola motema na yo liboso kolekana na bolimbisi. Na nzela ya bolimbisi nde okopetola motema na yo. Otangi na psaume 119 nyos oko comprendre force ya bolimbisi. Donc ko adorer na prière, il faut etambola na kati ya busolo. Okite ko adorer Nzambe tango motema na yo eza busoto. Alobaki mo adorer ngai. Hallelujah. Kati ya motema pe busolo. Donc molimo pe na busolo. Tango oyo epetolami. Donc 5 ministères, expérience na eloko mosusu ekomi se manifester tango oza kati na busolo. Okokite ko salela Nzambe na tango oza na busolo te. Non,
manifestation puissance Saint-Esprit ekozala te. Bato bakobikisama te. Bato bakomona loboko ya Nzambe te. Po oza na nzela mbindo. Po nzela oyo kotaki pona kosalela Nzambe ezalaki nzela oyo Nzambe abengelaki yo te. Oke oluka siko ba makambo ebele po bato bamona yo ke yoza mosala ya Nzambe po omi se identifier. Oke oluka ba puissance na banzela ya molili po bamona ke oza nanguya. Non. Kokota na biloko oyo ebengamelaki yo te. Eza risque na vie na yo. Hallelujah. Okozwa gloire ya wana se. Siko suka na yo kozala nde nini. Sima ya bomoi oyo toza na vie mosusu sima. Tomi kosaka te. Okoma gangi awa. Toza na bagangi ebele. Mais basukaka toujours mabe. Bible eza kolakisa biso malamu suka na biso ezala malamu ke ebandeli. Alléluia. Alléluia. Caractère na biso elingi ekola kati na busolo. Po nyonso ezala possible kati na biso. Alléluia. Donc il fallait nyonso ezala possible kati na biso bandimi. Alléluia. Proverbe 20 chapitre Proverbe chapitre 20. Proverbe chapitre 20 verset 6. Proverbe 20 verset 6. Alléluia. 20 verset 6 c'est le bélibiso boy. Un roi sage dispersait les méchants et fait passer les roues sur eux. Alléluia. Alléluia. Un roi sage dispersait les méchants et fait passer les roues sur eux. Donc tango tozo solo la toujours busolo est protégeaka biso. Busolo eza protection. Ya bandeko bakambi na ba chef na biso. Busolo. Mutu mususu akomona ye azana experience malamu na liloba ya Nzambe na ba makamususu oye asalaka na ba travail azana experience mais soki alei liloba te pe akengeli yango te akokuta ye aza rien. Aza rien. Il fallait liloba toujours alia pe abatela po ebimisa ye ke ye aza quelqu'un. Alléluia. Eza mabe. Makambo Nzambe eza loi te. Makambo Nzambe eza loi te. Okoki kotondisama na Molimo Santu soki eloko songolo ezangi kati na yo. Jamais. Il faut ozala na eloko kati na yo nde otondisama na Saint-Esprit. Il faut ozala na don kati na yo po connecter na Saint-Esprit. Alléluia. Po otondisama. Alléluia. Okoza na expérience na yo ya ba liloba Nzambe, otangi makambo ebele, ozana ba expérience na yo songolo, mais eza na lié na Saint-Esprit te. Eza na lié na do kati na yo te. Mais expérience et connaissance. Alléluia. Eza connaissance. Oyo otangelaki. Mais yango ekotondisa yo te. Yango eko manifester puissance à cet esprit kati na yo te. Il faut zala na lié na œuvre Nzambe kati na yo. Il faut zala na fruit de l'esprit kati na yo. Il faut zala na don kati na yo po liloba wana expérience wana e manifester kati na yo. Alléluia. Elingi ozala couplé na Molimo Santu. Ezwa esika kati na yo. Ezatango oyo to proclamaka Jésus na vie na biso to tambola esika nyonso na busolo. Mais ozo proclamer Jésus. Mais tambola esika nyonso na busolo. Po busolo wana emonana. Tango oza kokosa. Donc tango oza kokosa yo moko omi pesi permission ya ko kambama na Satan. Alléluia. Kokosa ofungoli porte opesi permission yo moko ya ko kambama na munguna. Yo kanisi okosi ngai pona tawana o gagner o migange. Orki ofungoli porte na moko po Satan aeba na ko kamba bomoi na yo. Yo moko mi fungoli porte. Soki to tangi na Jean 8:44
Jean 8:44 et Bisoboye. Jean 8:44 lobi boye. Vous n'avez pour père le diable et vous voulez vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il y a un tel meurtrier dès le commencement et il ne s'est pas tenu dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité à lui. Lorsqu'il proférait les mensonges, il parlait de son propre faux, car il est mater et le père du mensonge. Alléluia. Il est mater et le père du mensonge. Alléluia. Na excellence ya caractère tomona kite caractère ya makas eza na habitude. Tolobaki mutu po akoma na niveau ya habitude, il faut aller kana attitude. Soki to koti na Jean 8:44 tokotana na kati lobi les attitudes et les actes de ce chef juif prouvaient qu'ils sont des disciples de Satan. Alléluia. Attitude na acte na yo ezali ko introduire yo devant bato ke oza mosali ya Satan. Okoki te komisala ke oza kosala nzambe ou bien oza ko adorer nzambe atreta attitude na yo na ba acte na yo ezali ko présenter yo devant bato ke oza mosali ya Satan. Oza mwana Satana. Oza mwana nzambe te me ozo zela nzambe asa eloko songolo. Na nzela nini okomona ye. Donc peut-être n'en sont-ils pas conscients, mais leur haine de la vérité, leur mensonge et leur projet meurtrier dévoilaient toute la prise qu'ils exerçaient sur eux. Alléluia. Ils parlaient le même langage que lui et sont les instruments, donc ils se servent pour mettre son plan en exécution. Satan se sert encore et toujours d'être humain pour s'opposer à l'œuvre de Dieu. Mensonge. Alléluia. Donc il faut oti kalakati na busolo. Puisque busolo eza Jésus. Démon aza papa ya bakosi. Tango nyonso démon azo tourner pembe na yo. Zala prêt pona ko kaseye. Tango ozo vivre na lokuta. Bato bako yeba. Bato bako yeba yo. Tango ozo yoki sama soni, batu nyonso bakoyeba ke ya solo ozalaki mwana Satan. Tango obandi koyoki sama soni, pe okoyamba esprit ya dépression. Donc Jésus azamu kekati na yo. Nde omoni bato bazana ba dépression, bazana ba stress, bazana makambo ebele kati na bango. Parce que eloko za kati na ye yango ezali ko juger ye. Kimia ya nzambe za kati na ete. Tango ozana busolo, donc Jésus aza munene kati na yo. Pe batu bakotala bunene nzambe kati na yo. Allo. Bakotatu la pe nzambe kati na yo. Caractère na yo il faut ezala nase ya liloba ya nzambe. Puisque molimo mosantu eyeba na kokamba yo. Molimo eza musikate na yo, eza pene na yo. Alléluia. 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 Makambo nyonso oto sololaka ebimaka oyo ezali kati na motema na biso. Alléluia. Tokebaka na eloko oyo tolobaka. Oyo ezobima kati na biso. Soki oyebi eloko songolo okokokate koloba fanda kimia, ma sœur, mon frère. Camarade malamu aza kati ya busolo. Busolo ekobunga te soki bolingo ezali. Donc il faut to respecter busolo na bolingo. Tango ndeko na yo asumuki kende epai na ye o protéger ye pe osunga ye. Il faut ozala pe na bokebi ya makambo oyo ozoloba. Oyo zolobela epe. Pesa etango po yonde ozali mutu ya yambote pona komona mabe oyo eza kati na ndeko na yo. Ukokiko kende pona kokose ndeko, mais il faut zala na bokebi ya nini ozako loba devant ndeko na yo. Eza moto mosusu alingaka kosunga mate. Nde il faut ozala na mayele ya ko approcher mutu oyo omoni ye na masumu. Eloko wana ekotisaki Jean Baptiste na
prison pe babumaki pona boyebi. Alingaki kolakisa ke yende aza malamu famille ya Herode. Donc akoki kosala eloko bongo te. Yango na kotsaki ti bakata ekingo. Pour achangeaki mission o Nzambe atindaki alingaki asunga Nzambe ke busolo il fallait kaka aloba. Na nyoso te ezali oya koloba. Mezala na tangu na yo pe na lolenge nini ozali ko approcher mutu oyo asumuki pe ndenge nini okozongisa kati na Yesu. Donc mutu ya ndenge wana atikalaka ye moko pona kokolisa caractère na biso, il faut to trust mutu nyonso na kati ya busolo pe na bolingo po ekokolisa yo na niveau okokoma leader, président, pasteur, papa na makamususu responsable. Alléluia. Alléluia. Soki ondimaka batu te eza makasi okoma un leader quelque part. Kobanga te batu oyo bazwaka kanda pona yo. Puisque kanda ya batu pona yo ezokolisa caractère na yo. Alléluia. Alléluia. Donc ina étape ya compassion donc mawa. Mawa ezali nini? Donc compassion c'est la puissance ya caractère ya un chrétien. Ezali genre ya ki responsabilité. Donc mutu ya compassion azalaka prêt pona ko partager problème na mutu mosusu. Azalaka camarade ya batu nyonso. Alimbisaka. Azalaka na motema malamu. Okokite koloba oza na motema malamu tango oyokaka pasi ya moninga te. Compassion ezate bolimbi. Donc bolembu plutôt. Compassion eza bolembu te. Donc ezali acte. Ou prendre acte. Na makambo songolo. Na ba problème ya batu. Na ndenge yo okokoka. Compassion na kindness. Kindness na gentillesse eza eloko moko. Donc compassion eza kolobake zala prêt pona ko corriger makambo ya mabe kati ya batu. Po bazonga na busolo. Pe bazala na victoire. Donc souci na yo il fallait mutu aza kotambola na nzela ya mabe azonga na busolo pe azala na elonga. Donc elingi pe te olakisa batu makambo nyonso. Po bayeba ke yo oza nani. Non. Tango ozongi si mutu na busolo kokanisa te ke oyo osalaki. Ngai nde na sala ye boy. Pona ngande akoma boy. Non, non, non. Compassion eza attitude. Eza eloko muke. Mais elakisa makana makambo ebele kati ya chrétien. Alléluia. Donc tango tango oza prophète, c'est-à-dire oza na don moko ya prophétie. Ou bien oza na ministère prophétique. Donc omoni eloko ya mabe kati ya mutu. Kozala pe pressé te pona koloba. Kozala pressé te pona koloba. Omoni eloko ya mabe kozala pressé te pona koloba po oza prophète po Nzambe alakisi yo. Nzambe akoki kolakisa yo makambo ya mabe po oyeba kaka. Mais Nzambe ayebisi yo te okende koloba. Ou bien a permettre yo te oloba makambo wana. Kozala pressé te. Mais Nzambe alingi oyeba mutu wana aza nani. Omisokipe nanu na caractère na yo moko. Kozala te na kanda na mutu wana. Mosusu ekolinga osolola tout de suite. Mais tika mutu wana na maboko ya Nzambe. Tika mutu wana na maboko ya Nzambe. Nzambe de ayeba na kokamba ye nini oyo ke esengeli osala. Totanga na 1 Jean 3:17. 1 Jean 3:17. Ebisi bisoboye. Si quelqu'un qui possédait les biens de ce monde voit son frère dans les besoins et lui ferme son cœur, comment l'amour de Dieu peut-il demeurer à lui? Alléluia. Ce verset illustrait une manière de donner notre vie pour autrui.
en aidant ceux qui sont dans les besoins. Cet enseignement est remarquablement semblable à celui de Jacques. Dans quelle mesure nos actes montrent-ils que nous aimons les autres? Sommes-nous aussi généreux que nous pourrions l'être avec notre argent ou bien notre temps? Alléluia. Donc mutu oyo azana caractère ya Nzambe alingaka mutu oyo azana nzela ya mabe akende na kobunga te. Compassion esalaka na liloba na misala. Alléluia. Kolobaka te ke na mutu ke eza problème na ye, eza yanga ete, etali ngai te. Non. Kolobaka te naza na mbongo ya bilei te. Non. Nakofuta bili ndenge nini? Non. Nakofuta ndako ndenge? Non. Liloba wana ekomi se manifester na action na vie na yo. Toujours zala na liloba moko positif. Pe avant obimisa liloba kati na, il fallait qu'on réfléchisse nini ozoloba. Un chrétien oyo aza na Saint-Esprit kati na ye alobaka n'importe quoi te. Alléluia. Tango bimisi, donc eza liloba ya ko proclamer toujours victoire. Ya ko lakisa toujours Nzambe. Ba réalité ozo vivre na kati. Ya ko mettre Nzambe à l'épreuve. Pe na ko proclamer victoire kati na vie na yo. Alléluia. Pour ba circonstance nyos oto le kati eza satate. Et le Moussa va permettre au les kalolenge wana pour lobby et comme un témoignage. Okoyeba grandeur nende nini. Pour ceux qui osent un témoignage était contrôler le langage na yo. Comment se juger pété. Ceux qui osent tia toujours mawa di corona yo, Nzambe akolatisa yo toujours mawa. Alléluia. Oyo okosale la moninga nde Nzambe akosale la peyo. Alléluia. Donc il fallait toyeba nini tozo solo la. Toyeba le lenge tozo vivre na se a toza la prêter pour la makambo nyonso ko sala. Tozo kata ko réfléchir. Avant omi s'engager na makambo zwa ta ko réfléchir. Avant oya ko lobelo ko tourner langue non 7 fois x 7. Alléluia. Soko za na makambo ko sola te fanda kimia. Ozo créer ba masolo puisque au moni que il fallait ko chauffer. Et si ka non. O kwa na piège satana. Oko bimisa ba makambo susu oyo ke moni satan akozwa esika. Ako manifester kati na yo. Paul lilobande esala kabiso tozala na protection lilobande esala kabiso emabiso pe nakufa. Liloba oyo ebimaka me ebebisaka makambo ebele pe epesaka vi na makambo ebele po tosambelaka na maloba. Nzambe asala mokili na maloba. Puissance ezali kati na maloba. Surtout tango mibengami un chrétien. Saint-Esprit aza kati na yo. O meditaka liloba Nzambe. O sambelaka. O viveka na sanctification. Alléluia. Yeba kati na yo. Ozali na puissance ya ko transformer choses. Oza impossible et comme possible. Alléluia. Zala ekenge na maloba. Alléluia. Tango oye epa na ngai na ko sandelela yo na nzela ya maloba. Oyo na koloba kati na ngai ekokokisama na vie na yo. Po Biblia loba kitoko fungula ekofungwama na nzela ya maloba. Hallelujah. Okokanga ekokangama na nzela ya maloba. Hallelujah. Hallelujah Seigneur. Neyango compassion ezali malamu mingi kati na un chrétien. Mais yeba lolenge ni ozali ko utiliser compassion. Hallelujah. Alléluia. Donc tozalaki na élément wana pona ko lakisa kaka bino enseignement na biso oza koloba excellence ya caractère. Ezali ko basé sur bolimbisi, bolamu na bosanto.
Père, la vérité de la plénitude des actes basée sur gentillesse, compassion. Alléluia. Na douceur. Na makambo nyonso il fallait kozala na patience. Na makambo nyonso il faut kozala na douceur. Makambo nyonso il fallait kozala kimia. Otalela nzambe lolenge nini nzambe alingeli yo. Na makambo nyonso. Pe lolenge nini okotambusa makambo oyo olingi osala. Est-ce que ozana nini kati na yo oyo ke ekosunga makambo yo olingi kosala. Alléluia. Pe lolenge nini okosala makambo oyo olingi kosala. Soki yo moni na nzela ya nzambe nde ekosunga makambo oyo olingi kosala, il fallait kozela. Ozala orienté na nzambe. Po yende akosunga yo. Mais soki na makanisi na yo, na ba connaissance na yo, nde ekoki kosunga yo, zwa acte. Ya ba connaissance na yo, appliquer. Na nzela nyonso, eza na positif. Mais il fallait koye bande na nzela nini oyo ke oko zwa victoire. Na makambo oyo olingi kosala. Mais oyo eza lié na nini eza kati na yo, po ekokisa eloko yo olingi kosala. Hallelujah. Komi s'engager kaka boye te. Okozwa risque na vie. Esika sata azali te, okoloba sata. Po ozwi ba risque, po okoti na ba négatif, olatisi sata. Makambo nyonso ba négatif na vie na biso eza sata te. Hallelujah. Ce qui est à Christ est libre. Makambo nyonso ya mabe na vie na yo ezali sata te. Et que vous avez la volonté dans Nzambe esalema. Po azobema wana grandeur mosusu. Et que vous avez la volonté na yo ezako salema. Kati na yo nde ezako mema yo na baris. Na ba négatif. Po toza na volonté na biso pe na volonté na Nzambe. Est-ce que kati na yo volonté na Nzambe ndezo sala? Ou be volonté na yo ndezali ko manifester kati na yo? Po kati na ame na yo oza na volonté na yo, oza na passé na yo, oza na conscience na yo, oza na sentiment na yo. Est-ce que ba élément wana eza transformé? Puissance de cet esprit eza ko manifester kati na ba élément wana? Alléluia. Nzambe asunga biso. Tokumisi Nzambe. Merci Kolo. Na enseignement oyo papa opesaki biso. Tika molimo santo Kolo esimba bana no bisika bazali. Grâce pe gloire no e manifester kati na bango bisika bazali. Libérer bango kati na captivité. Fungula bango miso pote ba mona. Fungula bango matoi pote ba yoka. Liloba na wezo sika kati na bango pote e bana ko transformer bango. Kondima e yaka na ko yoka liloba na yo. Pe kondima oyo ya makasi papa e utaka kati na liloba na yo. Tango liloba na yo papa ekoli kati na biso, ekoli saka pe kondima kati na biso. Tika liloba o papa e transforme bana na yo, e telemisa bana na yo, e oriate bango po ete bamona mwinda liboso na bango, bamona esika nini papa yo olingi po ete bakende, bamona nini yo olingeli bango po basala. Merci Seigneur. Na keko briser puissance Seigneur négatif kati na bango. Mais ça la Satan liboso na bango. Na détruit au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Na sengi moto na yo papa ezala liboso na bango na banzela nyonso bakokende. Po ete ezikisa ba piège ya mungu na Satan. Ba mipepe nyonso o bakotindela bana na yo. Tika Nzambe baza na sana protection na yo. Po ete gloire na papa emonisama. O Nzambe. Koma mozali kem. Kombo no papa etatulama. Ozali Nzambe, mobiki sipe molongisi, musungi monene bele yo, mokote masiako kana yo. Na kiko tika papa etape tika ni mamboko na yo. O nyonso papa oko permettre susto bana ko partager na bana na yo. Tika Nzambe puissance non papa ezala kati na biso po ete eba na ko libérer bana na yo. Batika la le même tena tawa zali ko yoka liloba oyo. Gloire non papa emonisama. Na tiki papa mboka na biso mokili mbana maboko na yo. Yonde Nzambe o manifester pe o monisama na se mokili. Puissance nyonso molili. O nyonso ba planifier na se na mokili papa. Contre bana na yo na briser au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Ozali Nzambe kombo no maseku mama na kombo na Yesu Kristo na bondeli boye. Amen. Hallelujah.